Abonnez-vous sur Diamant Noir TV, la chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Téléfortifia de mon corps en cas de réussite. Alina Kanabundela Kailo, Kola bébé et moi. Et qu'il a monnaie n'a pas ça qui n'a pas soigné. Parce que nous autres n'ayons pété le colana malemba. Kolina n'aya diama, Gisèle Oumba. Kolina La chaîne de la liberté d'expression et d'opinion. Abonnez-vous massivement. Diamant Noir TV, c'est votre chaîne. Mec d'ici, ben, Diamant Noir TV, le truc est vendu déjà. Faut. Ben oui, parce que tu y es pendant que tu as dit que tu as dit Sokoko. Tu as dit que tu as dit tu as dit que bateau, tu as gauche, droite, il y a combat. Beaucoup ça peuple, trop c'est trop. Maman est Sili. Trop fan. Voilà. Maman est Sili. Bonjour, Balandino Sotu ya Diamant Noir TV na mokili mobimba wana wapi bozolanda biso na antenne na bino Diamant Noir TV. Et puis Gisèle Oumba o aza kaka mosali na bino lelo tozo solaka makambo ezali koleka actualité surtout que mboka na biso mama Congo o toza kolela biso nyonso to. Mais Diamant Noir azaye mon côté mingi botuna mec d'ici akenda wapi na Diamant Noir TV tozo monete mikolo moi ebele azoleka partout mais na Diamant Noir to ebita kenda wapi et dit nos images afungolela biso kaka ba image Richard Lukao bo fanda bino nyonso to Willy Kunda bo vanda pena po bolanda po émission ezo banda sans plus tarder et dit non panza sangwa Congo d'ici c'est les îles. Bonjour mec d'ici Congo mondial. Congo mondial c'est les îles mec d'ici point TV. Do frère qui na moulayi bon. Donc na bandela Congo mondial c'est les îles mec d'ici point TV. Donc abonnez-vous. D'accord, tu vas s'abonner bien. Comment la tika binoté? Vraiment. Jamais. Donc c'est les îles mec d'ici point TV. Moulaya. Diamant Noir TV Moukous. Moukous c'est pour mutabeta babo. Bonjour maman Diamant. Boni. Batu bazo tuna babi mec d'ici na Diamant Noir TV azole katake wapi. Te nazana ngai moni. Ndeka toro bana mukili oké. Bao ba mipesa na misala baza. Pour na misala nde okolia. Oui. Sans musala oza rien. Surtout na mobali. Oza rien. Ya ba mibale bele ba jigoro bazo kobenga na bango par-ci par-là parce que aza na responsabilité te. Aza irresponsable moko doki. Na éviter comment na ko qualifier. Ba miso ba lo bote misala nde zate ona luki musala me musala ezate. Misala to boite moni ko luka musala yo moko Diamant Noir. Eza comment va lobaka. Eza moi participer. Comprendre? Ya ba lobaka. Na bona langage mo ba congolais ba lobaka troka zanga mbongo mais za na bato. Ouais. Eza comportement. Neti biso ba les ino ba finga rabato likabona lobanga ta 100,000 fois. Onde ba kolanga ngona nzoto ya finga rabato afinga ngana finga rabato bazo finga nga parce que ndeto fadi na yoboye to bande mission. So muto moni biso na mission na otombe na mission ya Diamant Noir omona ya mbisi les ino. Soko sepela no na les ino te. Longo na calmement. Wano yo benga na babone bazolanda biso ba atiki na ye pa prochaine non na ko na babone te parce que so za abonné à linganga te olongo na yo mais prochaine émission moto obligé Diamant Noir eza problème te ko parce mingi balingi lo kuta ya mboka wana biso nyonso to ko ba non je ba vérité vous comprenez tozolanda très bien to ba vérité maman donc c'est que voilà. Donc, ça c'est qu'on a un comportement surtout zonga na ndenga sima et ça que non voilà bah ont mis ça là parce que bah na relation té bana faut luka bah na komi kitsate na mukili mobimba et le l'équipe piston ezati ozo comprendre piston za corruption té piston eza mutu ayebiki moto to za na bien pour aller tenir piston ça le yo maman Diamant Noir oui na oya pa na maman au moins boy na biso beta ba musique ti to ça va DJ ba feti ba mboy belé
oyo mamsu bamemanga mpe sango ye DJ na ye abetaka atiaka bamusike mosusu te parce que na bato wana bayokanaka te nga nayokanaka na bato tu nayokanaka nde te na moto so bazopekisa likambo oyo eza na intérêt ya peuple to ya mboka banokosanga te na premier no nakomiana te okanga bato tout temps otangi oyo bafere egola bato aza mpe aza mena koloba ngo nsima na te nga aza se naloba ex camarade na nga wana aza ex ba ex camarade bandémission pardon ex camarade na nga wana ye azali camarade na nga mais kibomoto na ye na savoir faire na ye na ndimaka ngo c'est un grand chanteur na ntango apasi mpe bo baboyaka bwaka moko bato bandémission po oyemba ata na nzembo mo akala ya mwa bato oyo toyemba na les détenus oyo nyonso olingi ka po oyo toyemba na prisonnier likambo te okoma benge prisonnier maza na prison te feregola na prison ana prison les détenus ana prison banzembo moko neti oyemba nzembo mo na ye mokolo mosusu nabandi na butu nayoki posa na yo natuni yo mama batuni nga lisusu kaka kotrouble nakotunga nzambe mpona nini esalemango boye temango na ye ti mais wana ya namona yalango badistraction ma musike na nga lelo ya bien ezaka musike neti nabetaki electro live wana omonaki electro live mona electro live nga nabeti yango anga na santiago mais ya batakala moko mo muki avant tokota mama mboka mais ça nzembo ya makambo akala neti notre cause est juste tokolanga bese shida bopesi biso efongoli biso miso tina génération future Congo Congo wana Pepe Kale oui remplace atile azate oya Congo oya muze tande na kwe na balanja jamani no tibi bazolanda baza kokama baza koyoka bokebi nyonso ato leta boketu ke so azosenga soko mbongo bien soko kwa azopesa mbongo ayemba kata na nzemo ande ori komba ande ori komba obima muyibi pamba tokoma wana mec d'ici tomonaki ndenge babundeli mboka to banda directement na kambo etali mboka babundeli mboka ebele baboyaki ke roi belge akende mboka na biso mais na moment oyo tozosolanga na yo déjà aza kuna na RDC nini mpenza oyo okoki koloba sur descente na ye kuna na mboka na mokito wana force maléfique na force ya nzambe aforçaka te mais diable aforçaka bato tu bayebi bato wana nyonso tu badiabolo basatana ndoki ya mbi ozo comprendre tozolanda très bien donc nde basatana ndoki ya mbi bato baboyi bato oyo bato ya nzambe tomonake bino boboma biso bokata bakoko na biso maboko likolo bakauchu bosalisa bango bachemin de fer bosala oyo nyonso tu bokoki bosala ata kutu ye roi belge te mais bakoko na ye yalonga nga bakoko na nga basalaka mabe ye bango le mal elandaka ntina badescendance ozo comprendre donc bato ya mboka wana bayoka biso sikoyo lelo bato ebele bacongolais partout na monde bakanisi mpenza toa bazoba te ta nde basala bakoko na biso mpo moto oto oyambe ana mosani mpo na kaka omoni kaka na mboka towana batraitre ne Félix Tshisekedi grand traitre osangana te akoyamba jamais moto wana akoyi jamais koyamba moto wana parce que moto wana ndenge aza wana aboma parce que toi colonisé par bango te ma colonisation so toli tokota na ngo tokolala kokolonise yango bakolonisaka bato ndeni eza lokola yo oza na mwana batanga na université nde atanga na université bongo soki lelo mwana abimi na université eke aza ata na inkate yo mama oza na mbongo osaleni oaide osoutenir ye mpona abanda baactivité na ye mais sikoyo bango bakolo na biso wana bacolonisateur na biso wana yebisa ngai ata langa pamba balakisa biso te na bamboka mosusu na mboni tomonaka omona mboka mo ya Afrique baza na bacontrat mo basini ata mosusu na bamboka moko Europe totia na exemple par exemple baalgérien na Maghreb kuna donc baalgérien basini bacontrat moko na bafrançais oyebi ke basénégalais mpe na bafrançais moi moke namona mpe baivoirien na bafrançais omoni bamalien mpe nayebi bamalien soki ekomi ndenge nini sikoyo mais moi je me rappelle que c'était comme ça bon sikoyo bamalien bien dire baalgérien oyoka baalgérien batambola na permis ya mboka na bango awa
mais yo kotambola na permis na yo ya mboka na yo Congo na Belgique te nde bakoboya yo mabe bakokango siko baboya babike lokuteleki mingi na Congo to mais non kasi yango na yo bani ma colonisation donc colonisateur aza lokola tata aboti mwana na ye alingi siko mwana na ye mutu alingaka malera mwana na ye azate tenga atwinanga mpona dessin te napesika mpe nga mpe napesika exemple Diamant Noir d'accord comprendre napesika exemple donc ye nayebi eloko akesala na Congo te soki bino bobomaka Lumumba bawana minu na ye okezongisa minu na ye avant yo ozongisa minu na ye il faut bokangana no bato oyo babomaka Lumumba parce que eza crime eza lokola nga na bomi mutu lobi nake na famille na bango na bike ta maboko ya mutu na bomaki ye batikanga vivant baboma yo alors sikoyo yango nasengaki na bacongolais po baboma roi fo bakanga ye babeti ye mpe na bakati bakuluna bazala bakuluna baye fale babima mpe na mwa bon na wana bayambi ye mpe ya ndenge ezalaka te parce que quand on était petit on voyait roi Baudouin bandako descendre na Kisasa marque roi Baudouin bandako yambela ye na bareine Fabiola oyo pale nde bandako yambela bango na Kisasa na Mobutu c'est pas de la sorte bato babona bango parce que au moins na minute to komi Congolais a éveillé parce que technologie est évoluée na tanga Mobutu makamuse bandako yebana te moi que boyoki onka na sango leki na ozo ba mais lelo so to sande to sande émission bona yo tam sur lobby ou bien tam sur na 18h bien na air nini bato ba moni ngo de ayo to sala c'est pas évident ozo comprendre donc makambo wana na expliquer ngo bien pour bato ba comprendre ozo comprendre on n'a rien à foutre du roi belge parce que ba congolais ebele ba tondi na Belgique en tant que ba colonisateur si ba so ba congolais na ba bisa ba que non ngai roi belge na sali société moko boye na lina valoriser bana na nga or biso to coloniser basala ngote ne ba français basala ba place mususu na voilà donc basala nga bango basala bango te basala quand même ba sénégalais ba lexa na kenda place moko na kenda place moko na nini on appelle ça comme un centre de formation moko ya habilitation habilitation c'est-à-dire pour aux habiliter place ba énergie ali courant ali ba chantier comprendre aux électriques na kina habilitation na kuta na sénégalais mo ba ibolo bata français te blisi mikanda mo yepe na li fala ça mais yango na ebisio donc na mituni na question na Diamant na mituni muto comme un français ndeni ba pesier stylo na feuille à remplir à yebiter à tout na mais excusez-moi, et toi écrire-moi ici. Gabi yo de français. C'est quoi le mot ba belge ba si tout ba flamand. Pour ba belge faut que le ba bien ba wallonté. Ba flamand ba komaka liboso Léopold roi belge azalaka flamand. Ba l'acceptation na mundo na wote mais surtout ba pays ni surtout Afrique. Ba za coloniser dans ba portugais, ba anglais, ba nini. Au moins on ba yoksa ba ona langue. Biso ko tata ko tonga ba tonga te. Batika ka ba monument na ba on appelle ça ba koko na raison na ba papa ba buka ba monument en tout cas bravo na betel ba mabo tant un jour à l'élo roi belge on a quitté la Kinshasa nda ya ki Kinshasa on Félix Tshisekedi attaque très bololé oui ma ambassadeur ba longole ki ko on est ko lumumba on a changé et bungi ga ningwana o mboka ni tout ça de ba longole on dirait net condition mo ngana okoma na vana koma na mone ko lumumba te parce que na zone minu na ye. Voilà, continue. Merci, merci. Lelo Rwanda, lelo tomoni akomi koloba na peuple congolais polele. Liboso dai ko bomba mais lelo lobi polele aza. Bobiso to lobango te. Aza prena si sa question na ngame. Te na tunika avant continuer. Lobango déjà mbali. Lobango balebele te. Mutu moko yide pesa na landa na yambaka na po na yebisa e makambo ifa na yebisa comme ne so yangi nani. Mutu yom de yambaka biso. Mutu ngo so présent nani? Peace. Chim. Donc comme les fois la chima. Il y a France. Na yambaka na yebisa ba makambo andima te. Lelo andimi yango. Ubi andimite wakanja na yebisa ye atela nga kiteti afinga kuna mama na ngai lelo wakanja sawa wakanja temda to dénoncer fils mukoko fils mukoko na yebisa yo so so kontina ba jo ba empoisonner aux gens na Congo dans la insécurité insécurité ni insécurité ye ora ba so na bakabuya te na bakabundi wakabundi to kende quelle question
Donc déjà réponse yango ozopesa na question pour question na ezalaki que na lobi tango ozomona makambo nyonso to ndenge ezoleka koloba ke bazobundisa biso ndenge Kagame alobi surtout na gouvernement na biso ebandaki kondima te okokoloba ni o babandaki kondima te ke ba M23 baza soutenu par Kagame. Mais c'est quoi ce bandimi? Eh bandimi ko Félix Tshisekedi na télévision oui. Alobi andimi? Oui. Bon mot d'ordre nezali. Ah, wana faut tout le monde a lobby déjà le quoi andimi déjà qui M23 baza soutenu par Kagame. Maman. Comme il y a Moubaki, comme il y a Valentin Moubaki, il y a Bino Bandakala. Valentin Moubaki. Et puis, il y a tant de gens qui ont solo lelo. Mais il n'y a même pas 2 mois ou 3 mois qu'il y a une négociation à Nairobi dans M23. Est-ce que vous m'avez dit? M23 baboyaki, mais le groupe rebelle Moussoussou. Mais pourquoi il y a une bien? Au Sadaka, la réconciliation na ba rebelle, pourquoi? Les rebelles on les chasse. Vous comprenez? Oui. Les rebelles on les chasse. Mais yo ça ba na makamona kana mboka wana. Banda ba wana osaba au 1+4 parce que ba yaki na rebelle. M23 bandima bango na parlement. FDLR ndenge moko. Ce qui nalu, ce qui ADF nalu, bandima bang. Bateau tout le monde na parlement wana, bateau tout le monde na ba sénat wana, la plupart des temps Mwamba, les gens comme de Zaïd Ngoma tant bazalaki, ba o monsieur zo mona nani ba mende, ba zoba net zobo mboso, ce sont des rebelles, des Zaïrois sur Ruberwa, Rukwiza, ba wana ne surtout. Ce sont des rebelles. Mais pourquoi familiariser les rebelles na kati ya gouvernement na bateau bazo sala musala na ndenga bien ou bien na bateau bana volontaire ça musala mboke ke liboso rebelle wa ba Jean-Pierre Bemba ba rebelle oui bien Jean-Pierre Bemba za rebelle asa rebelle c'est parce que total maman à part ngana yo tozo ko apparaître na média na parole na média ne toujours apparaître dans les médias, il y a des gens qui ont rappelé Babylon, monsieur, pour genre d'information. Vous comprenez? Parce que moi, je ne te prends pas comme. Mais avant, comme en opposition, attends que Moussel Laurent Désiré Kabila, il est devenu président parce qu'il était rebelle. Vous comprenez? Akina Maki va proposer rebelle, que c'était un coup monté en toutes pièces. Vous comprenez? Contre la nation, Oya Yebaraté. Tant que comique, tout peuple est censé défendre n'importe quel instrument pour se défendre. Voilà. Vous comprenez? Ça qui va rebelle. Vous comprenez? Maman Nangai. Donc, si on dit tout ça, bongo, yo tuni ngaike question ko tenga bunga ko de Rwanda ko ba polele aza prêt au bundisa Rwanda lo ba déjà polele banda kana même na ba action comment yo na ndako na yo chambre na yo mo reserve pona ba paya na yo bien ya bana na yo nga sélection na ko vila pe na bige no nga ne fona no bomba bilo na ngaya na ndeni simba te donc bandi pe na ke ndo nga na za Rwanda fona tonga aéroport na Goma za na Congo et c'est ça normal anormal. C'est anormal. Fona loba. Diamant noir, yo go ya nda ko na te so benga ngai. O kota te. Fona yeba ke diamant noir azo ya awa. Na préserver. Comprends? Oui, c'est déjà ça. Et puis c'est Sarah que non, maman. To pesi mbote. Ta moi ça bana azo ya awa. Faut ça la boue, faut ça la boue, faut ça la boue. Attends, na moi ça ngope azala nda ko pesi ko yebisi te ke. Mupa ya fungula bote. Te attends ko so fona tam su personi akondima. Mais au moins on suspect. T'as bouqué na chambre avec son monsieur, c'est quoi ça? Comment on yamba mutu? Comment on dit on yamba mutu boy? Vous comprenez diamant noir? Donc tout matato kita. Makambo ya Rwanda zo bisanga wana si ba lobango banaka Kagame siko comme na posa sikoyo aboto la Congo. Parce que la plupart des Kinois ils croient que Congo c'est à Kinshasa. Congo c'est à Kinshasa te. Tout le monde ba FARDC na biso bazo bunda makasi. Nde bazo bunda makasi bravo. Mais baza belé na kati ba infiltrer baza belé na kati armée donc bazo funda ka baza belé problème va ba bunda on a faut ba banda déjà vous comprenez il faut ba banda déjà
ko chasser ba Rwandais wana ba officier Rwandais wana ba généraux wana o ba zo funda parce que bango ba boma bango to monate e bandara boy ba komi bwana boy mais mbalo nde Kagame alobi yango kuku dendo alobi yango ba ki ko anzala yemo alobi yango benake non voilà wana so komba Kagame we kuku dendo ki ko anzala au moins dans net ki ko anzala maboko mikie na ko comprendre et puis ki ko anzala alobi yango parce que ayeba za na piona ye na kati ya Congo donc on makamona libre mate po batika ye pour ne Félix Tshisekedi azolo bari etino azolo bari parce que peuple congolais linga ambassadeur Vesta Kariga babenga na déjà mais ba interpeller Azanega wana bo asa faut pas bana avant que Karega wana sur Karega faut pas bana na ba Zaria sur Berwa ba mususu wana ko Moïse Nyarungabu ba Rugwiza ba nani ba o mususu ya elonglo kwa zo ka solani nani comme les nani inspecteur la police nationale ya Congo nani comme na ezobango na bosa ni kombo na ye ba Rwandais on faut pas benga na bango tout ay ba ina ambassadeur ko chasse to zongi na procédure au musée Laurent Désiré Kabila avec bo benga Rwandais no somoni partout benga na ye o comprendre mais ya zo lo bango te parce que Kagame ayebi kaza na piona ye na kati ya Congo qui est Félix Tshisekedi yé moko ayebisa biso Kagame c'est son frère yé moko so ayebisa biso même bandeko na ye moko o bakumisaka béton fati nani bawolole o banyamurenge bazali bandeko na biso alobango te donc mutu moko se contredire mais mutu o azo se contredire na ba propre propos na ye azo sala ba contradiction donc ana contradictoire ba kamuna bimisaka asa zoba oza no zoba de permettre ngana dona no banaza zoba doza bolole pena lo José Makila be yango moto pena donc ya tangi na poto kuna fani na poto kuna ka kuvima na ko alikoro do ko libumune ne kolia me nyei na mutu na me na mboko to kosuka ozo baloba yango ozo kompana donc bato bazo mona tene Félix Tshisekedi la sala elo asa elo te donc Félix Tshisekedi ba nommé ko nommé avec 15% avant na yewana dala makamuneti ya boy yo ko bina Macron pena ninga zawana yo ki lelo bina Poutine abina boa bombe lelo Macron afani naye akwa paraître mbala information na kanisa information BFM na wa TF1 aux arrêter akoloba penda mais yo fani na yo ozo yamba roi qu'est-ce qu'on a foutu des rois so yeko tika mino Lumumba ouais caméra jonge c'est 400 millions yibaki donc so batiki lino Lumumba batiki ba koko na biso ba yeko tika ngo allez nana yebite ba artiste ba sala bikeko ba koma père ba ko so pe bikeko na ba bombi yango puissant pouvoir na biso na bokoko na biso ba bombi yango ba sala sika ya osalisa ba yeko pesa ye tile onde to mona ndeto yo wa Tshisekedi tile lo ba ku azana kavo tile lo mozole wana lukuta mabanga na kati bofungula ngo bilo ndimaka biso na suka tato lo ba makapita to ba prophète na mvuluzi o comme ce prophète même mvuluzi kasi na français prophète il y en a beaucoup comme ce prophète te kana za mvuluzi na mwana bilaka ngaza naza prophète de le roi ba mukuna le roi ba Denis les cité au monde longue zika na produit donc non na yeba ke longue Denis les cité pasteur wa zoba ya pasteur ande wana contre ba musicien yo muto yo so mona pasteur musalini alobini oyebi na mukilo to na bato nyama to na bango donc muto zo réseau ko na nyama alobini makambo lobaga mais moi za moto nyama mec d'ici donc makambo Kagame azoloba bino moko na komba nazokota kuna zela kokota OK si zela biso moko na combattre zela kokota kasi wanga na tuna question okoya nazoya obi mutu na mutu ya koleka pa diamant noir mutu sala ba émission ba vidéo mutu sala ba vidéo qui passer o ya sala eza normalité ya diamant noir eza bazaka bandenge mona lobika ayete eza ndenge mona mutu azana nkamba wa mécanicien wana o ba benga perso papa nani papa Dialungana papa nani comme babel que papa Simon mais yes papa Simon akufa papa Simon te kimbangu akufa wa kufa Simon kimbangu te wa kufa mbuluzi kimbangu nzambe na biso ye wana oui mais oaza wana ya fatilia na muibi wana
Oui, c'est un voleur. Ah, Mouyibi, ngana aussi. Mec d'ici là, le problème avec Kimbangi, c'était. Le problème avec Kimbangi, c'est pas Congolais. Il faut pas comprendre d'ango. Démarche de gens, on se combat, il faut pas vivre dans l'église. Kobana Kimbangi, c'est l'église de réveil. Pas qui va psycho. Faut pas vivre, va comment on s'appelle la soute. Basambe, bon, yo ressemble dans la toilette. Nga tona la mouina tourne ensemble dans la mbete. Babi, ko sambe dans la toilette, ça coûte ma bemi. Ngai, nzamba za partout, attendez to fandi bona yo, nzambe wa sala biso asali. So nga kata biso pe masuka ko kata yango. Et puis na kamera bato onde bakosa ka mukili ndengwana. Baba nga nzambe te po nzamba ko kate pe na minute wana ka mec d'ici to na sisa te ko sisa likambo yango ngana ebisi ba pasteur wana na makambo to na ngo ya ba guerre bato bazokufa bon bato tu bakoti yango peuple congolais za suzo bato mais oui parce que c'est comme congolais mais photo banana na FRDC ba benga na ba Rwanda mon ke mu continue Rwanda bete masasi na front pa ko kale yo bokende bokota kuna na po Rwanda ne ko bundisa bisote. Quel que soit quoi, quel que soit quoi, nani comme nani, Mamadou Ndala, colonel Mamadou Ndala, baboma ndengeni, a comme été na frontière, taba mona comme été na frontière basaleni, babomie parce que elle wana kutu walaki na mwana ya Rwanda nde na kata na aki commandant suprême, nani Hippolyte Kanambe. Ah. Vous savez pas, lelo basu mwana ya Congo, oh na yebito yebisoko mutako boma congolais, ezaka congolais. Andimi na ye père na ye Museveni na grand frère na yo abengaki c'est mon frère Kuku Dendo qui kwanga la Kagame. Ozo comprendre donc ibaza na bango ensemble. Mais nata on andimite Félix a continuer ka pas ensemble bato wana nde ba ramabe. Azo attaquer Congo. Ah yetem d'azo attaquer Congo na Kagame a déclaré guerre na Congo mais siko na yo na zo tuna yo siko Félix Limbondo, alobi nini? Ozotuna nga porte-parole à Félix. Non, yo porte-parole na yete. Parce que yo ndo yebisinga muya ya wana deya za Rwanda. Ba kombo wana bazoka ba kombo baluba facile. On va pas que moyaya. Moyaya mais mutu ya Kuku Dendo. Yem daïla biso ti o nyo so Félix alobi na Kuku Dendo yem daïla biso bon tant Félix a gina oloba ke ba nyamurenge ba ba frère na biso yepem daïla na yemo Félix mdaloba ke bona yemo bozo sangani donc ndo za wana ba bandana ko boma na ba généraux rwandais ko boma pena ko boma parce que son ni olobi ke ba infiltrer bazana ba Rwandais pe bazana tango yo zo pesa ka idée wana ndo zo pesa kasi ye pas zo yo mais ngala zo pesa à travers ngai à travers natifs, père de mer militaires congolais, armée, forces armées congolaises, FARDC. Oh, azapena doki, Mobali, azapena mwana Congo. 100% de père de mer. Na yok lo mawate ne tingai. Ah. Na yok lo mawate. Na ko boma yo poto ngo. Edi no image, ni ba Richard Lukao. Voilà Richard Lukao edi no image bana ba père de mer. OK. Ozo comprendre. Donc toi bazo boma ndeko na ye ako accepter ngote. Maman na biso wamba lelo zo comme un mec d'ici ba. Oui, Elise pour partager. Maman na biso ne so za de père de mer ayebake. Ata mikolo na France Antoine na chasse ba Rwanda. Na ba jeune nyoso tu oto ba na chasse ba Rwanda. Ngara na kuta na Max Dormois. Boyebite na baba na moko zaka wana na baba na ambassade wana. Nzo ba Rwanda ba commandé belé. Une fois par hasard na moni ba ngako na yeba kete. To na camarade na ngamo lema na pese mbote place lema. To na Nico na lema po lelo. Na pese mbote ka samoni ngai. Na pese lema mbote na Nico Hitler na pese binombo na juste dibo. Déjà kombo na za mabe mingi mais Nico Hitler bon so kombo na mabe. Comme ta rozo kombo bongo Hitler. Ngako to na koko na biso mo je me rappelle noko wa père na biso kombo na ki Satan. Mais ça déjà comment mabindo ya. Ah mais non ça va surnote. Ya mabe pe. Et bon tant bon na comment Satan de. Oui bien. Ah, comme Satan de. Satan de Azmat. De son a bois qui moko na combat ba tout fo bandima. Voilà, tokota mec d'ici, tokota tolandi, lobi na bilili oyo to wuti comme na biso surtout na Bruxelles. Tiraime salami entre commandant et so na oezali un maître sportif. Maître Aza combattant de maître. Aza maître donc sportif. Mais bon bazara mec d'ici, yango to liko tuna yo expliquer biso nanu enzali kambo yango yo pozali oza mobundeli mboka. Soko yoka ki yango leka kinde. Tina yoka ki yango à travers les réseaux sociaux bani na moni yango. Bon maître na pe fois na kanda quelque part. Na éviter ce cas dans ba manière nini.
mais fois en akanda quelque part mais comme un ndengwana te yango banguna bazo profiter hein pour la division na biso ba peuple congolais surtout na division ba peuple congolais de banguna bazo kota na kati ndeto boya ka musique ba comme ndeko ba fanatique a wera na ba fanatique ya JB na ba fanatique ya Wengele Paris ya Marie Paul ozo comprendre donc ba comme ndeko la ndengwana siko makambo wana euti na makambo nini makambo wana euti na mamba Sokoko Sokoko qu'il était un pion déjà depuis longtemps. Moi j'ai déjà parlé ça avec toi. N'a été sur Yebango sur l'émission de l'équipe belé, n'a été photo de Luka. Vous comprenez? Sokoko ngana benga vient na bouquet na bivie. Vie mutu wana da clarté. Ndenge nini mbongo wana o apesa rabe. Te mais wana eza makambo ba biza makambo susu te. Non. Eza makambo o euti na mwa Sokoko. Ah OK. Vous comprenez? Ba mettre ngo Sokoko o ba beti o ba bibo ba menacer commandant iso. Ba mettre en tête bunda ba combat ba sara wapi na combat pe na bayaka so bayaka to bayaka tenga na yebite mais en tout cas ndenge za wana banini na ngala mona ba Yuri Yuri Kalenga na mona ba mettre Chura Mboma l'imbattable na mona ba mettre bele bayaka na combat mais ngabi longi ona sutam suna ko bosa na zape mo na mona bangote mais vive parole na bango manière bazolo bela on a position na direction bazo ke nango na somo ke bato bazolo ba côté la peuple te bato ndike baba na mbongo bona boye mais bato babundila mboka foye bango atakutu Jésus abana hotel liloba ya Nzambe mais batuna ka Jésus na Barabas na Jésus to bomanal bato bapona ka Barabas baponi Jésus batika Barabas ozo comprendre donc bango likamba sale on eza manière wana ozo comprendre donc siko nga na ndere moko ya bien to mata to kita ba mettre on ba se calmer ba se calmer nga na côté la bouquet tete et sauter pour bango pe baza ba hotel el mo ya komemela biso bato na komba ba mema muziki wao na tine ba ya muziki bouquet tu na eso ba baza ba kolo combattre combien ça na chef té atanga yo na zolo balo na chef té na ko diriger mutu té so likambo za na ko la ko parler na betika mbela boye makambo yo beba we bato babimi so mutali ko ya aye so pe mutali ya na et pour la mobilisation ozo pas pour la sensibilisation mais zate ke ngana commencer ngai siko mutu mo ba ko pesa ngambongo so na luka mbongo na ndenge na ngai na yebike na 2 kayu na muki so 3 kayu musique électricité na cuisine na DJ 4 o comprendre na luka mbongo na ba ndenge wana ozo comprendre na mema ngona combat alors quelque part ba tout so ba ko ba na kanda parce que ba zo mona ke grand frère Boketu que je respecte en passant grand frère Eso que je respecte. Pour nga za combattant ya moto nyoso. Naza combattant ya Odombo. Naza combattant ya Babe Masombo. Naza combattant ya Papi Voluka. Naza combattant ya Papa Léon. Combattant ya Ipo Aiza. Combattant ya Yumuntu Mosi. Combattant ya Lamuka bazo bunda pona mboka nazali. Oh combattant so bataille de pesa bango tinga ba longoli ka bango beton na za pour bango parce que to bunda déjà pona bango po ba bonga bango trop ozo comprendre na za pe combattant ya peuple mokonzi ya CCDP na za combattant Zoro Bilel na za combattant ya petit na biso Nadia nganga Zoro Bilel nganga na combattant ya ndeko na biso Stema Nzembo do ba combattant na zo baza ya nga pa na za ya bango ozo comprendre yaya kuyalu akimbisa yaya kuyalu naza combattant na ye ozo comprendre naza combattant Maserati ozo comprendre naza combattant ya Thierry le commando naza combattant ya ba mama Mongala naza combattant ya ba Vero Kelani naza combattant ya mec d'ici voilà na combattant ya mutunu na besoin te bato bakabwanaka voilà ngaso bato bato kabwana ngana to koma faible voilà batira imana ngaza ngona tina te ngaye prévaner et là on a pesa conseil na bandeko na ngani oso biso toza bato to loba mais ba vrai combattant ba mona na te baza basa berere wana te ba vrai combattant ba mona na te baza ba ve Félix Sanza baza wana bato bele ba bunda combat obino webi bangote ba minga pere ba so ba bimi na terre ba salma o mona ko to bangote
ozomba naza combattant ya ba combattant ne so sentir combattant na combattant naza combattant na participant na bango tout batika makamba batira ima edo bana ngoyo ozomba et par contre ba mettre na ndo bango basala les salariés pourtant to beta mela na kati bando bata bananda ozomba bando bata bananda et lorsqu'on a opesa conseil pas ndeko na biso Edgar Mokonzi kombone komo ke mabe o yanga toloba ke non ngana benga ke na peke conseil na bimoto tozo luka nazo sambisa wote na juste mais un petit conseil ozo comprendre salaka émission na bateau yo bazo réunir bateau et non na bateau ba diviser bateau division les chaînes ceux mutaleki non division za mabe te oya leki ya lobi ya c'est bon mais comment na mabanzoto obiko songa na penser bien diamant noir ngana beta mitro ngana beta mamangitu comme musu na ebiso na sumbi na sumba na château rouge na boko ba ko tira na diarrhée pour diarrhée balanga na zo ebisa na lobika ndenge zala mais ngana beta ma diarrhée pena ni affaire yango na kena la ngona hôpital na bisha na se reconnaître na bi ngai ko perdre connaissance na perdre connaissance ba beta na sambela ngone lisu na o pona ko mola tamaneki j'ai le problème na sécurité mende ozolu bela il faut c'est ça avant que na bate bela ndi maki ba beta ngaba ba kana beta mais yozo ndi ba beta na tapa nde ko na so no tata moninga ko ko no so no lo babo acha do bobo moninga na beta mi pe na nikani na ndenge moko donc le kutu nkuba kibeni mais dit ça on comprend donc ngaba beti ngako na komona beta mi trop bababe ba beta mana komba ngala yaka pona kote la mutu te na yaka na linga bato tout bazala ensemble nga za réunificateur voilà yo mo déjà na linga division te na linga division te ozo comprendre mama ko sona wana banini ezo ça bien omoni combat za la train comprendre c'est-à-dire train elongo na malaiserbe faut que suka na créer so omoni trajet leki mulai ba toute gare kitala yo kitano calme ba Martin Sali ba vient na biso wana je le salue en passant Martin Sali akita na ete mona na kisasa na bana muro ya bana ofinga to mona ina bango to na bato belé to mona bakima komba ba ze belé o comprendre ata lobi ni lobalelo ata lobi ni lobalelo pa peuple ayo kana ete ba yebi eta muto abebisa ya lo ngai diamant noir opesa nga valeur opesa nga respect boina boy ana elio mabe tamsu yota nga boy mena mutema tamsu déclasser nga déjà tala zoba penelo ne olo bana e convaincre ngai ozo pas do totika makambo na peuple azotala biso peuple azotala biso zate to sala mama pamba nga sona na problème na combattant mo na biso diamant noir na ko benga privé naki na mona papi volcan le kaki na émission mo alobinga na combattant donc ce que ça a besoin likambo o muninga combattant sali mabe bien résistant sali mabe privé lege bien nga na iso papi volcan kende ki na émission mo o yebo natali la différence ya artiste engagé na résistant ils ont différente parce que to dino sa bisoto donc ba mo siliki na ngoto na siliki na ngoto na bengi mais papa qu'est-ce qui se passe oh yo po tumbenga na émission moko bona bité ngana epesela que exemple potika division mambozo ba o boketu asali bona boy ngana za pona boketu te na za pona bato nyonso o comprendre donc soto ndo suka na toke na conclusion sikoyo to lobake batu omoni ba infiltrer na batini la biso oui ben filtre batini te ba Laurent Sokoko ba na tuna mutuna na eti ngotu na ye ngai de na ngai ke na mbala moko na voilà donc on a une question yo les jeux ngotu na tuna question un monsieur Laurent Sokoko oyo azalaki sponsor ya Bokechu selon ndenge mo ya Pepe Mokonzi ndenge ya yebisi biso ya abi ya Pepe Mokonzi ya bon ya Pepe Mokonzi OK mais alobi azali sponsor ya Bokechu po Pepe Mokonzi nyoso tout na ba greffe international bazo reconnaître na bango bango pété na Pepe Mokonzi baza ebele ya Edi Bolombo aza pe na kati mais azo défier lelo akomi ko défier ezali combat parce que aza ko défier diaspora disant que azo zongisa o ezali ba concert ko bandana Koffi Olomide mec d'ici et pas na yo réaction sur likambo yango elo alboso na oloba
Moutambon allait la rater, et puis moi, on va aller la rater. Ok. Vous comprenez? Moi, je crois que moi et toi, on habite en Europe. On a vécu vraiment plus longtemps ici. Donc, moi, je crois que yé l'aura sur les Sokoko. Comme on a dit Sokoko, les Sokoko. L'aura ma Sokoko. L'aura ma Sokoko, faut qu'on mbanga na ye. Faut qu'on vraiment mbanga na ye. Donc, place à Zalaye. On va pas comme tu t'en attends ngay. Attends, attends. Mais bon, tout le pourquoi tu t'en attends? Attends, on te pour aller. Ah, Mayebi, regarde. Regarde. Parce que ça moi, je suis quelqu'un qui n'a s'en charger, n'a s'en charger, n'a type et débordé. Vous comprenez? Il faut déborder pour n'y a pas de diamant noir. N'a pas de diamant noir au Pixanga. N'a pas confrère, non, pas collègue, non, n'a pas s'en charger. Au moins, n'a pas se contredire dans propre propos. Azam Talibou m'a détraqué mental. Vous comprenez? Au jour d'aujourd'hui, moi je crois que si on appelle ça diamant noir mbongo, n'a pas si diamant noir mbongo yaye. Parce que ça langa musala moko azokomi sangai. Mais na olobate que na pesi diamant noir mbongo pona ndaku na ye. Pona ndaku no tona mobali no tona bana na ye. Vous comprenez? Donc na kata combat on a ba plateforme ba CCDP, ba peuple mokonzi, ba fédération, vous comprenez? Ba biloko ze belé. Vous comprenez? Donc atika neko familiariser combat et là on peut ça de kanda yangwana. Vous comprenez le diamant noir? Donc net aux aboyé a réclamé mbongo na ye et pas ya Boketu premier. Wayambo et puis et là on tape sur et donc ça Wayambo na heureusement Wayambo tant yé Sokoko na bana kopesa mbongo na ye. C'est-à-dire Wayambo na ba ya Sokoko net aux aboyé ya Sokoko so bilinga ba voiture boy na bana ko bomba te. Et bon ce que ça bana ko bomba. Mais c'est grave. C'est grave. Abani otanga ono ba mettre ona omoni ba basala émission na ba apena réseau quelque part parce que Sokoko wana donc ngana ya biete na bina ngamu dongote ngana ba ngolana na koyeba net ba batu ba émotion ba aimer Sokofer ba dani ba Adolphe Chilamwina ba Chacho Mbala ba ya Willy Musheni ba Didi Kinwani mais na mona bango te place moko ba paraîtra ba kolela bambon parce que ba joie pe kuna makamba bambon ba kolela jamais mbongo langa mutu boye tant que yo lela boye ezo mona na mbongo tant so ba pesa ka yo pa kanambe ou bien ba pesa ko pa zoé parce que ça mutu sala pa ba zoé asa commissionnaire ya danger et puis ali ya nie il paraît ya timbela compagnie kala porta poti atimbela ngo kala na bana ba Dubai et puis na ya potote soza maman oui soza makamuna ya ko réclamer na Boketu traiter ça avec Boketu et puis na ba interview na so landé bien premier mois bimisa kala ba que non ngane na zaboye nazali déjà net ndeko Boketu c'est mon frère donc on peut ça bon non pas frère na yo. Donc ça n'a rien à voir na combat. Rien à voir na combat. Et puis il va combattant. Pour yeso ba no pesa mbongo pa combat na pour na combat. Alinga ko bima nenga bima ka tour ali boto tanga ya ko finga kofi. Kofi ta mayele, kofi ta malin, moni kofi nenga bimisi. Abimisi zoba mwana muke pa finga ka ye. Abi ko beta rena te na teba bima moyen nga to ba paquet na nganje. Kofi beta rena te. Bon comment bino mutu. Nga pena so na ebike moto na moto. Et Simba a bien été. Donc, se dévoilé pas n'a été. Vous comprenez? Donc, se dévoilé pas n'a été. Mais hier, Kofi a yé pas n'a été, tant Kofi a yé pas n'a été, ba dodo. Kofi a bimissé dans un écran. Kofi a saccagé l'esprit n'a été. Donc, on a un bateau. Oui, bien. Ta bateau a bondi la mboka na kombo non des autres ma bateau a lingay. Tala na bana basi partout na Kisasa, partout na monde bateau fingay. Et attends ndako no. Na mwana no pa ko manquer yo. Donc so na ola na ndolo bi Kofi za PG mo asa ki pour asali yeje pas bimisa mais Kofi za malade sakani na esprit na mabe ozo comprendre ndeko na ngai diamano alors ce que so to zongi na eloko na bana na échapper kutu na bien ndeto sabo monde to sabo so kinga na zo pesa mbongo ndeti na komba na za mvwama na dina za pina
actionnaire ya combat comprendre et puis tu as batina wana ti po batina wana awena combat boyebi place a wutiti mbongo wana ya wuti nango po ya kopesa bino na combat boyebi pesa zuiti mais yesi ko tanto pesa boketu so za ki muta mayele tanto pesa boketu so ba no pesa ngo na combat il fallait bimanga ba no apparaître siko abimanga na pesa autant et pas ya boketu pour na combat bozo ba bisi bokende boy est-ce ya ba no sala siko nani ondimela ado faka luka combattant surtout peu fait pesa ka mbongo pa mutu moko mais il y a biso combien en chef mais non il est le gars zakina ba relation lobi ka ga frère na ye premier discours na ya lobi na monoko na ya ka frère na ye donc il fait pesa pas frère na ye aye bisi batu ke na pesi mbongo pa boketu autant na pesi autant montant et pas boketu pour na bozo ba bisi bokende bo mais tant zo ko yebisa ngo biso lelo tout le monde a le kuta wana manière aux zoba et puis mbongo wana pesa boketu mbongo wana ezala ngoma ezala ngonini ko babenga ngoni po ya zo bwaka yo abwaka yo ça de promotion de yemo boketu a bien fabriquer neti farine neti pâte ya mikata sali mikate ce qui peut lipa ele ro ko bimu ala ko mo benge petit sokoko ta mutu ne ba rabaisser oti na makambo oti kasi yo lobi o to ebisa biso mec disinde to landio na bokebi o lobi ke ndenge sokoko lobaki tango ataki ba ataki ba mbongo na yanje isala ke Kofi abetaki te yango lelo Kofi asimisi touche mais siko lelo pa lobi ke ka yemo mutakata ki musique yango lelo siko aye te yende mutakata musique yemo lobi bongo te zama tuna yo zama so Kofi abetaki te so Kofi abetaki te siko yango ko c'est la maman diama te yo toutes les questions on a zo ça bino atu otala so na mama pe boyo kanga concert ya Jibem Pia na 2011 so combien yeso ko zalaka tango ebeta te banila ko ya 2018 ya bandi abandi c'est yede ayebisa tout à l'heure o te bisanga ke sokoko li sokoko na ya ne potote ndeli sokoko ya potote bon kombango na bia papa mama botika ba vantire ko yo kanti na bia bino bo kanta bino bango batu bazana na Afrique bakanta nini poto zani ko la Angola poto na Angola ko tukuna yesa betsa tandula papa ye na betsa te Nangola ba ebiye c'était un commissionnaire ya ba misia azako na ba bateau tendenge bongo ba yebisa biso azana ba boîte ozo ba boîte pirogue na bateau ça des choses différentes aza commissionnaire ya makambo tout o lingoli ya nie oyepa na ye a memo na porte à porte na Dubai o lingo sala bongo ko ma PD ye asala pas Zoé tala ka mta pas Zoé petit frère ya Kanambe ya sala hakuna asala hakuna ba bateau nyonso ba bisa biso za kuna aza pio na zo biso do ye batinda ki ba bikende ko déstabiliser combat comprendre banda na flatterie mauvais carte ba beta ki azo kende na peuple mokondi yazo kanzane peuple mokondi chef a combat OK yazo kanzane boketu nde président ya combat ko na combat président zalakate yo pese mbo no ba boketu traitant na boketu tika ko familiariser batu nyonso tout nga za combattant na lialar na jamais abenganga pete pona olinga peta benganga yango na tuna po benga nga te na yebi yeti nga yo yebi nga na za très sage na za enfant intelligent na timbela bato parce que na jeune na botama na kin pardon na kola po na kin te na bota na kola na kin na mwana njili ya solo penza je suis né à Liège moi likambo te mec d'ici ouais c'est la tête de mes ex je te jure je suis né à Liège moi donc voilà nazana moi ko timbela je na ngai na ba bato monsieur za ndenge mo te ozo mpata voilà donc atika ba manigas ne ona zo sala metanga abika ozongisa ngo ndenge nini yo to na poto kutu ndele nani monsieur Félix soki nani ngo petit soki nani ngona alinga ko betsa jibe mwana poto français asuka yesi ko yo na ngola na bileta na yo ba makambo asala na ngola la ki commissionnaire ya kanti so Congo ya la bien ndasala ngo na Congo pona vana na ngola donc atiko donc no azangole atiko kipe ma ba congolais azangole pe na ngola ba ngole pe ba bi musique ya suite ba bona bango ba ko yembela ka mpela donc de tu faisais ça pexime mo tanga kombo na été to te ngala tanga kombo na nkopo ke na pa ite po mo ni yoka ngaso batinga lora soko ko bona ko bete mabe ya leki wili mosheni ya leki didi kinwani ya leki eme soko faire aleki ba Adolphe Chilamwina
bango nyonso batangola kaka batambongo nga na kumisa pe bango te mais na tangini bango kaka pongo na genre pe na kumisa ka batuté comprendre na pesa exemple soki ya leki bango ka ça apparaît na bi bango nyonso batangola batu nyonso tangi wana batangola bazaka na ngola ba investir na ngola donc so siko ya leki bango apparaître na TV na réseaux sociaux na média alo ba na leki bango tout à l'heure moni siko alo ba kasa lekati alega yo sele alo bana na kombo na ngameka ameka koloba kombo na et puis ana poto yana ba catégorie ya bato bavanda na poto pour comprendre ngo bien pour azana na poto ta yebité catégorie bato so bavanda na ba cité bana ba master ya bato ma BP o comprendre bato mususu pe bazana ba bato calme ngana wa makambo te bato mususu pe bazake so abatami na ye nde ya lobaki na odombo yo odombo yo senga pardon odombo senga pardon nani ya bi odombo il vit avec ses propres sueurs ozo mwa yeso ba do pesa boketu mbongo a continuer ko pesa boketu mbongo mais nga conseil pe na do pesa te na so boketu na yeso ba memela biso sute mutu moko za na kombo te carton moko boye ay boye ko pesa kombo Albert abiso to no benga Albert no be baluki libino babino kone ya Adolphe Musitu bango ba memaye babino kone ya ba mema mutu onani soki Moïse Katumbi Soriano ba mema Soriano biso bobi biso so lisokoko yo na aye adoro ba ono ba combattant ba za ba assassin yo bano mona combat bana kombe bana so comme takufa to bomata nguli o ministre intérieur ko landela bino bona ba police bola ebi combien de fois biso ko to ba garde à vue ba casier judiciaire ba te beba ya yedia ata na ezoba kayona zo bana yo mutu mo zoba donc asa fermé a fungo matene ba wili mushene batambola ba partout ba comprendre ba didi kinwani ya fungo matene zoba mo donc ayebi na été qu'est-ce qui se passe en Europe la justice c'est comment la loi c'est quoi l'Europe ce n'est pas l'Afrique l'Afrique muta bomi muta côté prison ba bani ba pesi mbongo ba abimi c'est pas l'Europe ici à l'Europe donc magoto ba mo corruption banda pas ba français mais ici so côté ndeto ki camarade no côté na nani camarade na ex camarade obengi nani ex camarade mole ine do yo batu nyo soka baliaka biloko mabe batu soka batapota poti tout fi ya danger badama donc ndeka faire rigola batu donc na mais na ndenge mo malamu mais na ndenge mo ya bien biso to tuna mec d'ici mais pourquoi la tension comme makasi entre bino babundeli mboka en même temps objectif eza moko mec d'ici to tuna na ndenge mo ya bien na tunyo question na bi pourquoi la tension comme makasi en même temps bino nyo surtout objectif eza moko que mama Congo pourquoi mama eza Congo mama eza Congo to boité mais babiloko boza nzambe c'est-à-dire babiloko boza nzambe donc ngai omona mipesi kombo mo mikolo na za mère et ba les mères obi mère so boke loko salité na kata mère vague moko babenga mbonge na lingala et ko yebimisa ngo et boaki ozo ba donc nga na za mère donc nazo mona mabe mutu to yana comme mabe to sukula to purifier to boaki salité ozo ba donc makambo to sala ma abatira e ma bani les nzambe o ba landela ngo bien to na nzambe donc nzambe zo reviser tango objectif eza aussi tango ko kena minute to na makambo basoko kona ko nia soso nana tina na ngosuté donc ça comprendre déjà que ane zoba ye moko makambo sali fallait pas sala yango en tant qu'une grande personnalité donc moni benage mutu azane grande personnalité tazane zoba donc makambo zo lobeza nango ba parole moko non teni non réalisé zoba na ndinga kombo ne za kibongo te sana e zoba donc ngati ko tana no mona soko ko ngona okanta samba do yoka siko na tuna batangola ba bien avancer bino bakumisa ka yepwani batangola mba ebisa biso bato entourage na ye mo ayeba nani bana entourage na ye azana elote bino kanta nani azana ni on comprend donc ça dépend de l'autre effectivement mais pourquoi bino moko ba tension ya on a bi attention kasi mais ba tension ya on to fixa on ngata on to tanga ba combattant nyoso na zo senga na bango pour naza dictateur te na zo senga na bango ba kota na ba distraction ote pour bato wana balala raté bala mukaraté ba yeba raté ndeni to ko six la combat o
tokende ngo na division babandako kada bazokokaka te so ezali nango ngai nde natika na ngai ozonga bwana donc bazolukaka ndenge nini bakozongisela musique parce que musique ezongawa te musique ebetewa te ngam na nga naoloba mpela tanke nga na asi naolanda likambo oyo eza na ndenge na voi ya nzambe oyo bazolanda na ndenge ya corruption mpo nga naza artiste engagé mais artiste azobundela peuple artiste engagé na baartiste wana toza différent bango baza baartiste ya mabumu na bango na bafamille na bango baza baartiste ya bamama na bango batata na bango na bafamille na bango batalaka te population mbongo nabundilaka mpo nga nazobunda na wabunda mpo na famille na kaka te nakoyembela tozela na distraction nano te parce que nga nazoloba na makambo oyo parce que na minute oyo diamant noir na minute tona diamant noir na minute oyo Paul Kagame alobi que faut frapper Congo nakoyemba ngo nsima fo yebake na bato baotala biso ke Kagame babeza shida bamakambo eyembama bapepe kale bayemba ngo papa wende koloso bayemba yango bango bakokaka koyemba ngo te ta bato le 30 juin yoka tala le 30 juin oyo mboka nyonso na date ya indépendance na bango balakisaka bamapinga na bango ya likolo ya terrestre na aérienne bien na fluvial balakisaka tomona yango na tanga mobutu afandi bamapinga badefile tosalama mais bino boyoki betisa nini wenge o réconciliation etali peuple na nini eza na intérêt peuple par rapport à quoi etali peuple na nini yango nazorecommande na ndenge moko ya bien bapeuple bokende te so concert wana esili na bandako na nini bokolala mpe kaka banzala botambola makolo transport eza te banzela ebeba epuis jour yango je crois que mbula ekobeta na ndenge ya danger podium ekokweya libende atako na beta na oke atako wengele pale benga na oke na ngati donc ça na okende te na yebisa de par père na Marie Paul que j'aime beaucoup na lingaka mingi magaza na banzela na yo alobaka ba beto so banini mais nga lingaka parce que yemda comme ça saison de nazabo l'ingratitude est plus que la sorcellerie mais il faut le savoir aux hommes donc ngane nazabo ata ba benga so na okende te bamekaka kutu te mpona okendanga te babinisa pema na bango ya pamba ozonga mpona diamant noir donc tomata tokenda le 30 jeta makambo bapesi na moto bapesi jibe bapesi 100 000 Didier Masela 100 000 wera 100 000 makaba so mankaba wana 100 000 bamisusu bapesi bango ba 2000 manda 1500 makambo yebanaka ke manda zumbi ye manda na obondela poza eloko bakomi moyembe wapi wa moyembe munene tala mutukudu ngana sala electro live rato betika ngana Santiago Solis Star na salio place aux alto betika biso ni bale yake dengela nga tala bato bafandi ba beta concert azo be en acoustique okezala ngo acoustique te abeti concert déjà le ngana beti one tala beti li kofi boye ayebe ngana bato ebele ba obundisa nga bakoki pete mais moi ba fanatique na pas maboye ba to ba fanatique ya petit chanteur ba fanatique ya inconscient donc wana yo comme ça problème sur na manda oh mais individu ngana linga ngaite banakala siko juste lingana ngai na linga ba fere ayemba bien olobi kasi ko ex camarade mais ex camarade parce que comment on lia nie on a kina boa na kimaye tanzo lia nie munoko solo so ina ndako mona ndako bebi na munoko mais ndenge na pasi sikoyo ayemba kitoko mais comportement ndem de nandimaka ye nandimaka ye mais comportement na ye kolia batu ko sacrifier batu bakisi ebele en tout cas makambo bakangeli nga na yebi na nga te mais na opeseka ba force je les soutiens na soutenir ye azaka force azaka fort aobimaneka oyo eza mboka loi bakangile na France mais ngapi na mutu bakokanga penga na France bakangile ka bon masode ko na tina obete wana ba masoro mo ba te metotuni yo mtobeti ex camarade wana faux débat yo soko lobi biso to wana ba faux débat biso to buna so mama mboka as artiste na biso to za to bundira mboka biso
biso tobundela mboka manda zobundela mboka nana tie kombo manda yumzo kotina te na kasi ekei kasi na tie kombo na donc ya faire pe non faut pas confondre les choses ma sœur faut pas confondre les choses na tie kombo ya Kisimbi les grands Kisimbi hein manda o mutu ya Kisimbi te na tie Kisimbi na fingi te na qualifier mutu ya mutu ndenge ezali soki yo ba qualifier ngo c'est et bon on a ba fier de baboto yo nyama na mona ba commentaire nyama baboto na moi c'est pas comédien pas jouer nga bon nga mutele boso baboto na moi c'est pas jouer zeze nena la boto ba jouer ba sala ba théâtre moko na Belgique hein mais ba comédien to ba benga ba jouer ba mangobo baboto na moi c'est pas mangobo vie na vie mangobo ba bime belé mangobo solo nga la mangobo solo na nga ba pirate ba mangobo ba jouer ataki nga j'étais longol comprendre j'étais longol la boto na moi ça boto na ngate azwa moi sina parce que moi si wana ngana eto tali so moi sina mobilité ye azwa ki na ye après osi ko lelo bazawa maman Christine Ngwanda na États-Unis maman Christine Ngwanda na pesi mbote vraiment moi ça major Ngwanda vraiment mikolo major azaba major te oui donc vous comprenez donc ngai sikoyo ndenge za wana na ndenge mo ya bien mama donc 30 juin wana eloko asuka tonto loba moto azala te bon peuple ba pesa bino te eloko moto ya kolia ata matembela pamba ba pesa bino te fo boya na no concert wana te bo bafue yango nde bo kimi na bino roi wana roi komi koko wa okwela no malade ndeke voilà donc biso ba combattant botika na mamba kosokoko wana to se concentrer na mamba guerre batika batension botika batension to na besoin de ba côté biso na mboka ba ya côté na biso to ebisa FRDC na biso en tout cas ba pona ba infiltrer ba boma bango o mo continuer à infiltrer boma ye ozo comprendre on est to za boy na ndenge mo bien Félix Tshisekedi il doit parler quelque chose. Comment ça intéresse la télévision? Merci. Qui doit Félix, oui, allô. Il doit parler. Il doit parler d'ailleurs si peuple congolais bon tellement na communauté Léon. T'es na zone. Léon. Ba Léon bon ba pe makamu normal. Sozo ba makamu net contre jour. Ba filmer yote. Et dit no boya na. Donc si on est ça boye. Dans des mots ya bien. Wana pesi mutu mbote, pesi le mbote la ndenga. Alors ba maka yango kitisi na. Verme pe na pesi mbote parce que okenda asuki sasa te verme. Ba obulele opamba. Biso okenda gisa te kufa. Kasi yo le bien ba ninga ba benga kuna mais yo mo le bel ba la télévision. Banane. Merci. Et bon ala lo mabe. Bala ba kokoyo se ba sala verme akende gi sasa. Azonga na ebe ba ko sire makambo yango te ayebite. Merci d'avoir Léon peut bani ba réseau qui marae. Moi attends ce bobi na Léon zika na mutu mais allo ba ma normal mais attends muta normal ngala bite ke bobi ne zika yom do bisinga bien ngam na ebisio to yoka yango ezo engagé mec ngato yoka yango kwa wana engagé mec disinga ite zo ba Léon ngato yoka yango Léon za mutu nanga pili vie nanga ozo ba moza lo beleboye na lobi le mabete ya matin toute conclusion et comment na lobi Léon mabe na lobi Léon mabete na zongisi bango na place biso tu wana likambo combattant yoka na ba combattant to tika mama papa peuple azota la biso peuple azana besoin na biso parce que biso ne ba libérateur ozo comprendre mon colonel Dombo na pesio le sac au place aux ali comprendre to luka terrain d'attente to yoka na to longa makambo wana bandi banguna bazo profiter na division banguna bazo profiter na division wana parce que balala ka te tongo butu moyi to kota na makambo wana te ba maître o bozo nga boya ko betaka ba combattant en tout cas ba maître boya ne to sangana pa to telemela bato parce que binonde un jour bo fondé bo ça bo créer ba société ba sécurité na ba mboka wana na ba vraie norme. Vous comprenez? Mais les Kambouasuka, quand on zoloba, biso tout se concentrer na guerre. Na guerre, on a eu à renoncer que faut contre la mission na Congo. To côté to contre la bande na Congo. Tout c'est tout retombé le soutien dans la même erreur. Au baboma Mamadou Ndala, colonel Mbunza, le général Mbunza Mabe, tout retombé sur la erreur on a été. Vous comprenez? Donc tout ça dans l'esprit na guerre. Baya mutu no asi ndenge général wana oya na nord qui vona gouverneur wana lobaki peuple il faut se prendre en charge tozo ba machette tozo ba lance tozo musée déjà ça lobango musée déjà ça lobango hein
po guerre wana bango kanse ebunda makaka kuna eko yati na Kinshasa ndenge ya to penser mais na makasa nzambe na makasa mvuluzi kimbangu mama tipa vita mwana mvuluzi mama vakala mambala bakoko mangongere bakotelema tokobeta bango frappe. Vous comprenez? Donc, je sais que Félix Tshisekedi, c'est ça très traité. Na défaite Félix Tshisekedi, c'est ça très traité. Allo bamwa likambo, allo bamwa liloba contre Kagame. Ce qu'on lobby en côté, c'est-à-dire si le peuple a mon ayo zamli mbondo za bololé. Donc on a mis en lobate ingeta na pesi mbote na juste liboko Sarah Martinet mon amour au place aux na pesi mbote. Il y aura mon bel linga ko boy Sarah Martinet na pesi Nico Hitler mbote na pesi Goda. Oh ba te mec dit ça à marié ba marié. Oh ya ba marié boy na marié. Merci. Na tina basi te o kabelo ni vi ni koni ko mona ngate. Koya pe nzela ngate. Koya no nzela ngate. Et puis no bateau bokade la rona to kane la mec d'ici. Mais ko na kisa rolimo. Tant na kisa rolimo. Na uti en direct ma nzambe. Na kisi na ndenga ke bonzambe. Donc au mona ngai boy banini et comme ka so ne to toucher ngata ko toucher boy le boke bando vimba. Malade ya njo. Yaka ko bundisa okomona nena ko sala. Ba na beta ki wana ba mo ozongi siko. Te ba moni ba frère oyo ba menasa nga wana. Na tina na bango. Te yana bi banda wana ba mo changer siko mba. Na limbisa bango parce que ezaki volonté na bango te. Ezaki volonté na bango te. Da banga te zanini te mais ezaki volonté na bango te to kuta na frère expliquer ngai. En tout cas frère wana ba tinda kai azaki neti ba tinda ke ko tinda. Bien koselaki ba kotsaka ba sekele mo à travers kombo na ngai. Ozo comprendre à travers kombo na ngai. En tout cas frère wana azande ko na biso insida ko tinda na place à passi. Ngai na za muto na zo lingaka na sangisa bato. Ça c'est bien. Et donc on like si bato mec d'ici mais à limbisi mu. Ngai na limbisa de frère ngai wana donc il y a pas de problème. Merci donc Diamanoir TV. Bande konyo so bo vande bolanda ki biso ko maka toujours na ba commentaire. Mec d'ici. Oya ko finga bozo autoriser hein. Ah numéro de téléphone so ningo pi bango numéro de téléphone benga. So benga ko ko zo ya quel mais. Donc pose ngoto journée comme mabe. Tika na yo. Merci tu ma caméra parce que mec d'ici pena donc voilà ngana tina motem bato yo no surtout bozoya neti botia mapeka bona kitsa bino mapeka voilà. À très bientôt, bye. Merci Ingeta. Parce que nzoto na ye pete lokola malemba kolina na ya diama Gisele Umba kolina na ya diama Gisele Umba kolina na ya diama Gisele Umba nana lobe yo mon amour